Bandeko bango lingo na banzi ete bino moko ongo uti kolanda. Ndenge nini? Ebimina monoko na ngaite, ebimina monoko ya moto mosusute, me ebimina monoko ya un combattant, combattant, oya zali koloba ete, ba pesa ki responsabilite na bo kechu dernier monoko supu, yende ya zala molobeleli na bango, na plateau ya weti, po ete a passe message ko kamwa bandeko. Bandeko ba bolingo. Deuxième point. Bato oyo balobi nini ete, balobi ete ano. Bato ya weti, bakamati image oyo, ndenge Michel lekaki, babombi, bazwikaka image oyo, ezalaki kota suka pe kota suka, emission se silaki nango, batieli bato, emission oyo, donc parti oyo, oyo emission se silaki nango, ale bazwi ba pesi, batieli bato po ete bato basilika, bandeko. A un moment donné, boza la kabato oyo pe ya mayele. A un moment donné, boza la kape bato oyo, bozali na makanisi, na makambo mosusu bozali koloba. Parce que bozali koloba ba makambo, sans que bo se rendre compte na babiloko bozali koloba. Bandeko, bato oyo balobi ete, bako porte, weti plainte, pointe ba image ya tie, ezali ba image moko, ezalaki na kati ya emission te, pointe emission se komaki na suka, me ba parti o ezalaki na kati ya emission, alekisite bandeko, bozo wa batoneti ba zomba te. Bozo wa batoneti ba zomba te, bandeko, ba peple kongole, bino moko bozalaki kolanda, emission na tango bango moko ba ko mbata bazali kotomboka pe koloba n'importe quoi et pa ya papa Tshisekedi. Est-ce que bayebaki te ke tango bazalaki koloba wana kamera ezalaki kotourne bandeko tango ye moto abanda simbaki mikro ko mbata oyo simbaki mikro po na koloba ete a partir ya lelo tokokende na bureau nyonso ya IDPS tokobanda kobeta bato ya IDPS ndeko asimbaki miko ayebaki ete azalaki koloba yango en pleine émission. Alors tango ye asimbaki miko azalaki koloba yango, azalaki koloba yango po nini? Po ete ba image jone leka bato bayoka yango. Est-ce que ye alobaki yango na ndenge ete po bata weti babomba image wana po na bango? Alobaki yango po ete peuple congolais ayoka message na ye, asimbi miko ndeko. Ba peuple congolais, soki moto asimbi miko azali koloba devant une caméra, caméra eza kotourne, c'est ka yebi ke image ekoleka. Alors bozwa batoneti bazomba te, tango mwana mwasi oyo ya mokuse oyo mwana mwasi oyo bocheki na liboso aletaki maneti ya minene lokola ibu auti kobota, tango mwana mwasi oyo naza kofinga papa Etienne Tshisekedi eza koloba ete azali desi aza furieuse na comportement ya papa Etienne Tshisekedi, tango azalaki koloba yango, azalaki koloba yango en dehors ya kamera, si asimbaki mikono aza koloba po nini message ezala pase? Alors bolinga kozwa bato neti bazoba te, bino mokanisi ba makambo bozali koloba po na weti ke bokotraduire weti na justice, bokanisi bokolonga weti. Oyebi te ke weti akolonga bino bandeko, oyebi te bato oyo ko babiloko mosusu basalaka bayebaka te ba makambo basalaka, basalaka makambo na loyenge me yango na tolobaka ko bosepela po bamindele batalaka bino na miso, soki balobi mpenza bazwa makambo na bino batia yango likolo ya mesa ke na ndenge ya justice. Bandeko bino nyonso bazali bato oyo kokende lubwaku po bakomportema na bino eza trop bizarre. Boyebisa biso tango ye mwana mobali oyo ya combattant abandaki koinsulte papa Etienne Tshisekedi traître ke bakobanda kobeta bato nyonso tu ya INPS kokanga mabiro na bango, est ce que ezalaki moto ya PPRD moto asalaki yango to ezalaki bino moko ba combattant? Soki boyebi ete bosalaki mabe te, mpo na nini bosengi excuse? Se ke bozali koreconnaitre mabe na bino, bino bokanisi mpenza, bino bokolonga weti soki bokei na ndenge ya justice. Bandeko, bino bosi bomona emission eza kosalama
Motoza ko yamba telephone pona ko solo la. Ezalaka. Boye bisabiso siko. E Michel Zango Salama, moto na bino, loko la bino ndi bozali ba kombata, boza permis na tout. Téléphone est sonné, azure solo li, après mbala moko, ah chicha trahir biso, balobi mo boulou ekoti. Bon, boye bisabiso. Bino mo mwana esika nini. To mwana kayango meme na ba plateau balobaka ete, soki emission e bandi, moto nyo sotou akanga portable na ye. Mais bango batiki portable ya ko fungwama. Après avoir émission ezali ko salama, caméra za ko tourner. Ba sali comportement moko trop bizarre même. Et bino bolinga ki nini? Bolinga ki de wechi, ala ki sanga ba image ya kote mo susu, bango kote mo sali mozoba. Ala ki sanga ngote bandeko, même bango moko bazali ko mona ete makambo ba sala ki eza mozoba pona nini? Un combattant a sali déclaration alors bien été Welchi monsieur Welchi a joué ma image auto salaki depuis bandeli a joué à bombi à la kisikaka ma image yo et sika côté bouzo mezalaki bandeko bolanda bien alors bien a joué kaka ma image au côté bouzo mezalaki donc baza ko reconnaître que ba salaki ba bouzoba bandeko donc le baite bato ba makamba salaka ba yeba kabiloko yo basalaka bandeko bolanda bien alobi bien wechi atiki ba image oyo ezalaki nyerso kote bandeli azwika ka parti yo esika bozoba ezalaki atie donc bango moko baza ko reconnaître ke oyo wana esalamaki eza bozoba bandeko lokola bango moko baza ko reconnaître ke wana basalaki eza bozoba donc koloba ete baza penza ba ignorant bandeko tango mosusu bato mosusu bakoloba mama kozali makambo azangoloba zwi yango wapi papa motamba tiela biso ba image esika oyo ye moko kombatant azali koloba ete monsieur Welchi azwi ba image nyonso ya kote bandeli atie yango te aye kotiaka ga ba parti oyo ezalaki kote ya buzoba bandeko kokamwa tala yango toza koyebisa bino Mota kosa bino te, batoyo, mayele moke. Me, bomi kosa te. Atan denge bozali ko ganga, na o justice, justice. Bino mo kalisi bo longa wedi. Boko longa ete, kwa ete, tango bino bozali ki kosala ba aksyon wana. Tango telefoni ya moto wane leli. Eske le laki andeyo ya emisyon. Sonke le laki andeyo ya emisyon, ou bien mese wedi. Tango makambo wana bo badai kosala bo finga chichi, ezali ki emisyon, se sila ki. Et a juste comme caméra na yego filmé wana ndere mususu. Mais bosali yango en pleine émission. Émission zali ko sala ma até émission comme ki côté ya suka li kamboté. Mais caméra bande ko tourné boye ba ki pointe bo bande ki ko simba ba micro pe bozo ko loba. Bozala mayele, bozala mayele ba congolais, bozala mayele. Bo kanisi ete bo longa penza na justice. Bo ke ba bilongo mususu bo kende na justice pengulu ngulu. Bo komi kuna boye. Mais c'est oui super. A bamboli bino 5000 amende pona accusation une fausse accusation o ezali tana zelate bandeko talanda nanu na babilili bomona ndenge bango moko bako mbata bazali ko réclame bazali ko reconnaître que oyo wana salamaki ezalaki bozoba kokamwa donc baye bakake makambo mingi basalaka basalaka nde bozoba papa botamba ba image s'il vous plaît lokotu oya madame tolobaki abombi yango oya mabe eska bizo bezalaki ya kopimisa yango na tosepeli na monte biso bakombata ya Bruxelles lokotu oya madame tolobaki abombi yango oya mabe eska bizo bezalaki ya kopimisa yango na tosepeli na monte biso bakombata ya Bruxelles lokotu oya madame tolobaki abombi yango oya mabe eska bizo bezalaki ya kopimisa Yamana tu sipe na mwote biso ba kombata ya Bruxelles. Bandeko ba bolingo na banzi bino moko bo uti kolanda. Pe bo uti koyoka. Pona komona ede bato yo. Ba makambo basalaka. Donc ba yemba kana bango. Makambo ebele basalaka. Basalaka ba bozoba ebele. Mais. Oyo siko loko lezalaki likambo ya devant la kamera. Oyo babilili ebimi. Mwaye bakunda yango na sese ezalite. Yango ete ebimi pwasa.
yango toza ko yebisa ba peuple congolais bato ya boende bakokende ko libérer bino Congo oyo bazali ko sala na ezali hypocrisie moyebi tina po ite tango bango message yo eleki bato ya IDPS basilika ki bake mamoni bango batie bango pression yango na moni ete esali bango neti mwa kobanga aleba yesu ko babandi kosenga ba pardon wana eza nango ya lokuta eza ya lokuta bandeko po baye komona ete une grande partie ya bato ya IDPS pe na poto oyo mpe bazali bato ete soki mpe bameki ke meme na makambo na bango bazali kosala ekoyinda yango emoni ete bakimi bango oyo tokosenga pardon pardon ya wapi na lokuta bozali koloba bandeko bamakambo nyonso to bato bazali koloba kaka se lokuta na lokuta bomoni ye tato azali koloba ete atraduit wenci na justice me ndeko avant ya koloba ete otraduit ye na justice bino bolobaka ete biso bato ya zoomel mil radio zoomel mil toyebi tozali bazoba me na mosala tosalaka ata mofingaka biso bazoba toyebi balwa oyo ezali kotala na ndenge ya biso bajournaliste na mosala tozali kosala toyebi yango malamu ndeko tout d'abord ajuge akotuna bino ba image oyo balekisaki ezalaki en dehors ya émission to ezalaki na kati ya émission soki bino bolobi ete afilmaki yango mpo émission esengomaki na ndenge ya suka juge akotuna lisusu est-ce que ezalaki en dehors ya émission to ezalaki na kati ya émission mpe juge akotuna lisusu ba image wana ntango babandai kofilme ntango bino boza kosimba mikro boza koloba intention na bino ezalaki ba image wana balekisa yango to balekisa yango te wana nayebi ete bokobanda kobetabeta monoko après juge akotuna est-ce que ntango émission esilaki boyebisaki na journaliste alekisa ba image wana to alekisa yango te bomoni esika bokokweya boyebaka makambo mosusu ndenge bozali kosala boza kotambola kaka ngulungulu mpo nini boyebi parce que bokomi kozwa meme leader bokeci premier yango ete bozali bato moko boza kotambola kaka na désordre kokamwa papa oje napesi yo maloba